Mbote na bandeko nyonso tolandaka réflexion. Kombo na ngai love. Nazo répondre motuna oyo ndeko mobali atuni. Pona nini basi ya kitoko bafandaka na mabala te. Pe mibali ya kitoko bafandaka na mabala te. Deuxième question. Pona nini mabala ya poto ezokufa. Mingi o basali ba 40 ba 45 ans de mariage. Mabala bongo ndi yango ezokufa pona nini. Na osenga nanu bolimbisi pona voix na nga eza vraiment malamu te. Ko répondre première question. Eza te ke basi nyonso nde ya kitoko bafandaka na mabala te. Eza pe na basi misusu ya kitoko o baza kati na ndaka mabala. O bafandi na mabala bazali. Misusu pe o ya kitoko bafandi na mabala te. Parce que azo salela kitoko na ye. Comme tel kazo sentir kaza kitoko. Ami yebi ke aza kitoko. Moya vanda na libala eza te. Po ata aza na kati ya ndaka libala. Soki mobali achili libaya ye pa kotia libaya. Ata sali mabe akoko senga bolimbisi epa ya mobali te. Parce que ayebi ke azo salela kitoko na ye. Mobali akoboya ye na 10h, aza sirke na 11h. Mobali misusu akolinga ye. Parce que eza na mibali misusu o balingaka basi pona comportement te. Balingaka basi pona beauté. Azo landaka mwasi po mwasi wana aza kitoko. Azo kipe te soka za bizali mabe, soka za bizali malamu. Donc ye azo landaka mwasi wana po aza kitoko. Na biso pe basi wana. Ozo santi ko za kitoko. Ozo tala kilelo me lobi na yo ozo tala ngote. Ozo tala futur na yo te. Eloko tobosa na toyeba ke futur ndi mutu eza problème. Yo ozo tala kilelo na yo ozo salela ki beauté na yo lelo. Tobosa ni pe ke beauté ya mutu ediminaka beauté esilaka. Parce que beauté o tobota ma nango. Yango te to continue kokola nango esiko okokisa 20 ans. Tokoma ko changer. Okokisi 25, okokisi 30, okokisi 40, 50, 60 ans. Oza na même beauté te ozalaki nango bandana ba âge ba 5 ans, ba 10 ans makwa desi. Donc eza de ya falia. Yo zo la beauté. Tozongi na mibali. C'est la même chose. Eza pe na mibali misusu baza ba boga, baza na basi na ndako. Eza pe ba mibali misusu o baza ba boga, baza na bango na basi na ndako te parce que azo sala ki bogar na ye. Eza pe na biso basi misusu tolanda mibali kaka pona beauté. Obosani ke okolia ki bogar ya mobali te. Mezolanda yoka bogar. Mibali wana basalaka ya minene. Po mibali wana azana basi ebele. Po yebi kuna azana mwasi na gauche, azana mwasi droite, yake na ouest mwasi aza. Ale, ako si senti ke po azala l'aise, asala vie ya l'aise. Olinga bala te. Donc azalaka mutu moko chéri kuna, chéri kuna, chéri kuna. Parce que azo salela ki bogar na ye. Na deuxième question. Eza te kaka te mabala ya poto mutu ezo kufaka. Ngana olobaki eza monde entier. Ngana koma obe yango ndeti eza virus moko ekota na ba couple. Po soki tozongi na sera ba koko na biso. Omona ta mususu koko moko ya mobali. Aza na basi misato. Basi wana pe omona ke bango nyonso baza ndako moko. Bazo bote sika moko bana na bango bazo kola ensemble. Ba continue kozala mona ti liwe ekoya ko kabula bango. Mususu pe na basi mibale. Soki tozongi sera ba koko na biso bango kutu banda ko vivre na bilanga. Bakende sala ka bilanga. Bango ba vivre na bamboka ko sala bilanga. Mais omona basi misato basi mibale. Pasi na bisengo bazo koka ko supporter yango bana pe ba obota bana baboti do bazwi ba koko bazwi ba timfuli bazwi soki banani. Relation ezo continue kaka ti liwe ko kabula bango. Mais na moya lelo, génération lelo ezana tozana lisusu na mitema wana te. Toko kaka lisusu ko supporter mabe ya muninga te na kati ya relation. Ke oyo aza mabe obandi ko supporter kaka. Toko kango lisusu te. Yango mabala ebele lelo ezokufa. Surtout eza likamba okamwa libala oyo esali 45 ans, 40 ans, 15 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans mais bakabwani. Pona nini?
mabala mosusu omona banda na débit donc bazala na bango bien te. Moko azo supporter nde moninga parce que alingi moninga. Mais tanga omona ke akoki lisusu te esenga ke libala wana ekufa. Mabala mosusu omona ke ne bandili bazalaki bien mais ekokoma na bata moko boye ya malamu eza lisusu te. Bolingo enuni na kati ya ndako. Do bakomi mutu na kwe na ye, mosusu azolala na mbetu, mosusu azolala na mabele. Moko alala ata mosusu na salon, mosusu azolala na chambre. Comme teleke babomba secret na bango. Na libanda baosala fachada. O to benke basala doke sembla. Bomona ka couple wana libanda bo sepela nango, mais na kati ya ndako mabeza. Parce que baolo baki ndako o lalaka te, oyebisika mai etangaka te. Donc ba réseau eze ebele o lelo mabal ezo kufa. Mususu pe omona ke bolingana banda bo mwana. Bolinga bo mwana. Mabala misusu otala, mususu omona ba ponela o mwasi wana. Olinga ye na volonté na yo te. Ti bovandi lobi a préféré osala choix na yo komi ko sepa na mususu. Omona natika oyo ngala lingi wana. Libala nsani okufa. On a bike to bolinga bo mwana bolingani bo mwana bobandi ko kola ensemble bobandi ko bota. Lobi mwasa komi ko si sentir ke o azani mobala vi na ngate. Ou bien mobala komi ko si sentir ke o azani mwasa vi na ngate. E komi ka sala choix mususu. Boyokani te. Boko kabwana. Mususu peza ke mbongo. Mwasi omona abandai ko sala eloko te, abandai ko dépendre na mobali na ye. Mais lobi soka komi ko teka. Akomo kende kope, akomo sala, akomo zwa salaire, mbongo na God ezali. A respecter susu mobali te. Toza pe basa bongo. Yo lekeni mobali na mbongo. O valoriser susu mobali no te na kati ya ndako, mobali akomi eloko pamba, ozwa susu ya ndako na yo te. Soki mobali pa koki te, bolingo wana ekufa. Eza ndenge moko pe na mobali. Oyo ke mwasa supporter yo ya sanada, ya eloko te. Milobi tango ba poche ekoma kovimba. Na balabala bapesi yo kombo bakomo benga osoki boss nani. Obosani mwasi na yo na kati ya ndako. Okomo sala mwasi bakata. Mibali misusu abongo, omona kuta tika ape na ndako atika eloko te me mbongo na yo keliango na bato misusu na libanda. Soki mwasi supporta kokisu te, libala wana ekokufa. Mibali oyo pe ba respectaka basi te na kati ya ndako. O ba valorisaka basi te. Mabala bongo ezokufa kaka. Libala o bolingo eza te, bomoko eza te, dialogue eza te, mabala wana ezokufa kaka. Surtout mabala poto ezokufaka pe eza problème mpona salaire. Bowela toujours bambongo o bapesaka bana. Mabala ngo yango ezokufa. Donc ngana olobaka eza monde entier, eza ka poto te. Ngana benga yango eza virus oyo ekoti na mabala na ba génération lelo. Parce que toza lisusu na ba patience wana te ya ko supporter moninga oyo azosala mabe. Ta mosusu lobi akoki ko doser. Ou bien omoni ko supporter koki na yo lisusu te olembi. Obwakisi libala esuki na nzela. Donc mpona ngai basi oyo ya kitoko misusu oyo baovanda na mabala te po azosalela beauté na ye. Mibali misusu pe oyo azosentir ke aza bogar azovanda na mwasi te na ndako parce que azosalela ki bogar na ye. Mabala oyo pe ezokufa eza kaka poto te ke mabala nde moto ezokufa. Eza monde entier mabala ekoma kokufa. Na poto mingi bino bowela mbongo bana. Yango esalaki mabala ekufaka. Na bamboka mobimba bien mokili mobimba pardon, mabala ezokufa eza kaka ke kozanga bomoko, kozanga dialogue na relation, bolingo pe soki nuni libala na ekokufa. Parce que esika bolingo eza te, dialogue eza te, bomoko eza te, bokoza ensemble te. Po soki moko amikitisi, moko amati, kimia kozala. Mais soki eza ke oya mati wana mati, moto akomikitisama azate na kati na bino mibale. Libala ne ekontinue okende musika te.
ata bosali combien d'années suka bokabwana po kuna moto akomikitisa aza te. Pona dialogue eza te. Bomoko na relation eza te. Bolingo comme tel pe na bolingo soki amour vraiment eza na 100% te. Bolingo wana ekokufa. Parce que wana aza na posa balinga yo paza na posa balinga ye. Wana aza na posa ba valoriser yo paza na posa ba valoriser ye. Mais ti tango azo sentir que bolingo kuna eza malili. Ah bolingo liboso ezaki boye te mais sikoyo ekomi malili. Akomo sentir mema ke awa ya malamu eza te. Libala wana ekokufa. Donc réflexion nanga mabala oyo ezokufa. Ata bokokisi ba 45 ans ba 35 ans. Eza kozanga dialogue, eza kozanga bomoko, eza pe kozanga bolingo. Una koki koloba ke mabe eleki moko akoki ko supporter lisusu te, bolingo wana esa nini ekufi. Tokota imba sima.